just non bonjour, bonjour. Nangi juste kaka na sali video juste kaka na komisa nzambe. Donc de remercier mpona ndenge abateli ngai nzambe ndenge aprotege ngai. Donc nazalaki vraiment attaqué na bavoisin moko bavoisin na ngai bavoisin eza na les deux hommes. Donc baza voisin na ngai azalaki na ndeko na ya ndeko na mobali. Donc bayaki kokotela ngai na ndako, bakotela ngai na ndako baatake nga balingaki baboma nga. Donc liso na nga oyo ya droite ezalaki ya kokangama jusqu'ici, ezalaki ya kokangama ezalaki vraiment ya kokangama evimbaki oyo mpe evimbaki nakomeka komona na liso kaka ya mokie awa. Donc elongi mobimba evimbaki makasi. Donc soki natie bafoto na nga to nakotia bafoto na nga nde bokomona ndenge na vimbaki batakaki nga makasi na les deux hommes somaliens bakotakaki ngai. Donc babandaki d'abord donc batakaki nga bakotela na ndako bataki ngai baboteli ngai mpe fone na ngai. Donc balingaki baboma nga kutu babikeke ntango basili babeta badoke ntango badoke batake nga wana ndenge bande kobeta. Donc makofi na elongi na nzoto na mutu babeti ngai. Nazalaki na kati ya ndako na ngai, nazalaki na parfum ya Beyoncé oyo ya monene wana, bazwi parfum oyo ya Beyoncé ya monene wana ezalaki nango, ezalaki deya molangisi esilaki efandi na bwaka yango me bwakelaki yango te. Eli bazwi yango bazwaki yango sikoyo moko na bango bande kobetanga, mosusu d'abord akotaki deja na ndako, akotelaki nga na ndako mema moko wana akotela ndako bande kozela deja ngai. Donc ntango nabimi libanda nabimaki kuna libanda te, nazofungola kaka ndako natie kaka pa moko kaka libanda boye. Moko na bango deja akoti na leta nakota na ndako namekangela ndako na ngai nakanga porte nani moko na ya molai akoti deja na ndako bandi deja kobeta nga na gauche, bandi deja kobeta nga makofi. Donc ngai nazalaki kobomba elongi na nga me ezalaki kaka bande kobeta kaka balingaki batakaki elongi aletanga bande kobeta nga. Mosusu na deja azalaki na libanda, donc mosusu azalaki deja na libanda na ndako deja ezalaki na porte ya okama te. Leta wana azobeta ngai nga mpe nazwi po na ngai natiango contre porte ya flati ya ndako na ngai mpo ya mpeshe oyo azalaki libanda mpona yamonaki nayebaki deja alingaka kota mais ezalaki moyen nasala effort eza te nabundela bato mibale na defendre bato mibale ezalaki te na mamta moko deja azalaki na ndako ande deja kobeta ngai donc bande kobeta ngai donc c'est ça bande ko attaque ngai. Excusez nga nakataki mo video pour ngena tia non rouge à lèvres. Donc abandaki kota atakaki ngai babande kotake nga akosi na ndako mosusu wana. Donc azalaki na parti ya libanda akotisi kaka motu na ye na liboko na ye, azwi nani parfum oyo ya milangi ya vide ya parfum Beyoncé ya monene wana na se nango wana abandi kobeta nga bande kobamba nga na mutu, azobamba bande kobamba nga mingi na mutu na kati ya mutu pendake oyo wana azalaki na kati azobeta nga makofi. Donc après nsima ndenge abande kobeta nga na mutu na mokongo makasi lokola ndie bande kobeta nyama abande kobeta moto. Donc abande donc azobeta vraiment makasi. Donc ndenge abande kobeta pe makasi wana je pense que elembisaki ngai na ndenge azwaki pe moyen a réussir akotaki na ndako, akotanga koti na ndako ezalaki lokola guerre. Donc ngai moko les deux hommes somalia baza ba somalia donc bavandaka na baza bavoisin na nga bavandaka na ndako. Donc ngai nazovanda
nga navundaka nazovanda na Sheffield, nazovanda na Sheffield na Londres. Donc nga nazovanda na Sheffield na Londres, bango baza bavoisin na ngai, bango baza na numéro 7 Mano Court, Mano Ox Court, donc na numéro 7. Donc bande kotakenga batakaki nga makasi, bandi kobeta makofi. Donc oyo akotaki wana nsima bandi kobeta nga makofi awa makofi. Donc lisi oyo nyonso ewumelaki te, lisi oyo mobimba evimbaki, donc evimbi desisi ekangamaki nango, bazobeta makofi, bazobeta makofi wana azobeta na left na gauche, wana azobeta na droite. Nasali fo comme nazaki pembeni ya porte, nafungola porte, nabima nakima na ndako na nga moko, nakima natika ndako na nga moko, natikela bango ndako nakima, nabimi kaka ezalaki noki demi na ngai ebimi elongi na nzoto ebimi ngebima boye, babenda ngai na kati ya ndako. Ebongo ntongo babendaki nga na ndako wana, basiksi babenda bakangi ndako boye, makofi ondie bazobeta sak, ondie bande kobeta sak, me bande kobeta mutu. Nazoganga wana, nazoganga na douleur wana, nazoganga mutu akoya koseku ngai azate. Bato bazalaki na bango wana, bavoisin bazalaki, donc ezalaki lokola conspiracy, donc bato moko eza complot, c'est comme si donc bayokanaki basali yango, donc bayokanaki basali yango baatake ngai, basali yango baatake ngai. Donc balingaki baatake ngai, joto balingaki nde baboma ngai. Donc ntango bandi kobeta wana, nazoganga mutu akoya koyemba aya kobikisa nga azala te, mutu azali me bayaki na bango te, baboyi babenge pe ata mbila te, babengaki ata mbila te, baboyi babenge mbila te. Et sikoyo après ende bazwi nini tomba beti nga na bandi kosinga bangana bi ngana bi nando singa banka ka pardon na bi kote nege yaki ngana bikana pardon na ngana kabina bina nazande kona bina mwasi, nazande kona bina mwasi na anglais, nazoba na anglais, nazande kona bina mwasi. I'm your sister, and après sima donc nzambe kaka après batiki après bandi laka bandi ko interrogate nga wana ko intimidate nga même ça, et puis après knock moko na bangana lobike let me take a knife so we can finish her off, let me go to her kitchen so we can finish her off. Donc no lo banangala ke tikanga no moko na bango na akota ki libosa lobi na oyo mususu wana atikina tika ba akene na cuisine na ngai, akende kozwa mbeli po adoka baboma après tanga lobi bongo ayebisi ngai ke biso toza ba Somalia tobomaka bato toza na biso manfu, toza biso tokipa toza we don't care. Donc biso tobomaka na biso bato, babomaka na bango bato, donc bango baza na bango, ils s'en fout des gens, baza na bango koto baza koto ils s'en fout des gens, donc babomaka bato. Et donc alobi bongo bala moko oyo mususu wana oyo ana bande kobetanga libantanga akotaki mususu wana ya mwindo moko azaki teint clair, moko azali mwindo, ndoko ne baza kutu yana lekenga pe na yebaki nanga te pona kipa nanga bango te tosola pe na bango te, nasolaka na bango te, na yebi nanga pe bakombo na bango te, après sima après wana oyo atemaki na porte na kalaki alingi nga na bima te, alobi mbala moko alobi nanga alobi ke o asali sikoyo oyo wana ya ngaka kende kozwa mbeli na nini na cuisine na ngai, asali signe la kasi eloka asali boy. Donc ingoloba ke let's go, donc ingoloba ke tokende ale
nsima oyo wana ayoki bakei ntango bakema ava bakende bazwaki fone na ngai bakangaki fone na ngai na fone na ngai kutu na bandeki kutu korecorde bango ezalaki déjà na recorde donc na bandeki koregistre bango déjà avant nabima libanda na bandeki ya koregistre parce que eloko nayebaki de bandoke nayebaki bazalaki they were up to something donc something bad nayebaki ke bazalaki na plan ya kosala nga mabe déjà avant donc na bandeki déjà korecorde yango parce que babandaki na ebandeli eloko bandeki kosala eloko bazwaki moyen koya kotaki nga babandaki kokata électricité na ngai donc courant na ngai. Yeah, donc they were turning off my electricity from the outside because my electricity box was outside, so they were turning that off. So my main electricity box it was outside my house. So donc electricity na ngai ndako ya electricity na ngai ezalaki ezalaka libanda ndako na ngai eza ndenge basalango nakutango bongo donc bango donc place wana electricité na ngai ezali babandaki babandaki kokata courant na ngai na koloba na lingala voilà bandaki kokata courant na ngai donc basalaki bongo mpo ngai nabima libanda mpo bataki nga siko ntango na bandaki kobima libanda wana nde bayaki ntango nazobima libanda mpo nakende kotia nini na ngai na libanda wana nakende kozongisa ngo courant nde bayaki avant kutu na réussir kobima mobimba na ngai mobimba nakende natiata depa déjà moko na bango sakoti nayebi kote nanepa akotelaki na ndako na ngai mpe nazokomprendre te ezalika espace ya moke ya ndako mpoka nakanga porte déjà mikotele donc mikote na ndinga bande kobetanga wana donc nde na nsima avant kutu bakende batuni ngai yo oza chrétien nga lobi ye naza chrétien donc yo lo donc yo opriaka na esprit nga lobaki donc na anglais alobi na anglais ke donc you pray in the spirit et donc oza chrétien you are Christian and ne après ma baye kozwa nini bazwi fone na ngai nde bayaki kokende bakende kutu na fongola na ngai na ide memi fongola na ngai plaisir s'il te plaît ande babwaki fongola wana na se nazwi fongola kaka nakangi porte na meki uma koloba est-ce que bokopesa ngai ndeko mobali est-ce bokopesa ngai fone na ngai me balobaki barepondre te mais comme si na mikangelaki ndako naki mpe na ngai te ngabi eza nango fone bon mais eza te sekensa se déjà si bakei na bango nakanga kaka ndako nakei na mpo na ndako nange eza likolo nakei na ndako nakomati likolo ya ndako nanga ndako nange eza likolo donc étage ekita na se donc na mati na likolo ya étage nakoti na chambre nakoti na nani na salon na ngai ntango nakoti wana ele après sorry ntango nakoti wana après alobi ntango nakoti wana nakio kotala elongi na miroir donc liste déjà esekangamaki nango evimbi donc faso evimbelaki donc parti mobimba ndenge evimbelaki boye ekangami makila awa na zolo ene na remarke makila ebande kobima nga na zolo makila ebande kobima nga na monoko makila ezouta na monoko te donc makila eutaki na kati ya babenga ngo nini na kati ya donc na shock wana ya kobeta ndenge abande kobeta nga na mona abande kobeta nga na mokongo na motu donc afertaki na kati na ngai sikoyo na kati eteno na ngai ebandaki kobimisa makila na kati na ngai ebande kobimisa makila ezouta na kati ezobima sikoyo na monoko makila oyo ya bulbul na zolo pe bande kobima bule ngako te na yema te na monika makila awa yango makila oyo makila ezodiembela awa ewuti mopengo sikoyo ntango na yoki ndeti nayokaki ndieke oyika ndenge ezala so toyoki ndeti zolo eza
excuse nga mpona nini oyo miyoyo ndenge tobengaka na lingala. Donc nakanisaki sikoyo bongo olobi kaka na mushe yango ntango na mushe boye ezalaki nango miyo te, ezalaki makila etondaki na zolo. Ntango nabimisi yango boye bambuma esali nga somo nga biyenda bashene nga bi nzambe nayebi te soki esali nga kobanga. Na senti lisusu eloko moko ndeti na ngongo na ngai nakasiki bakrasha nabimisa boye ezalaki nango bakrasha te, makila ya mbuma esali nga kobanga. Nasala video nabenga ambulance nayebisi ambulance nabenga ambulance na numero moko na fone mosusu nazalaki nango fone moko ya kana bande koutilize nazwi yango ezalaki na chambre tanke die merci ezalaki na chambre kuti na bande koluka kote faso kosala yango na computer parce que nde babetaki nga na bande koyeba lisusu teke nazalaki na fone mosusu na chambre na ngai. Sikoyo nalukiluki na computer na kobenga bambila bapolisi ndenge ni na ambulance pe nazoluka ka moye ndenge soki eza na moye moko boye na internet nasala yango. Après nsima die merci nzambe ayi korapele nga ke asangaka mpe koza na fone moko boye ezali wana ntango nazwi mpe fone na bato mpe ndenge kutu ekufa nango me nzambe kaka alingaki kaka bagardaki yango deja. Nabengi numero na biso oyo ya ambulance ezaka le même numero na police nabengi nanu bango mpo nayebaki nabenga nanu bango mpo bango nde ntango nakobenga bao baza informe baya mpo namonaki ke nayeba kuteke na ndima ekuteke ngai nakozala envie na ndimaki teke nakokoma na vie ti lelo. Donc ntina asali yango nabengi ambulance na esi bango ngala bitan ko nazobenga na nde kolela nazokokana te na nde kakolela. Donc nakokansaka nazokansaka liste ndenge bimbi makila ezobima ngai ya bambuma donc esalaki nga somo. Donc na ndenge moko nona namonaka bato kutu namonaka na TV babeti bango bavimbi bongo to accident nakoka kutu kotala yango te nayokaka somo. Nayokaka somo nayoka kosomo esa nakanga kobanga nayokelaka bango mawaso namoni moto abongo. Sikoyo esalami na ngai moko basali yango na nga vraiment basalaki yango na ngai donc esalaki nga vraiment somo. Donc oyo boyokaka somo kobanga nga na bima garde donc nayebaki teke nandimaki teke nakoki kozala vie nayebisi kutu bambila mpe nayebisaki mpe je crois bambulance wana ntango bande kobenga bango ntango nde babenga mpe fone mpe ndenge yaki kokata nango. Après nsima ntango ekati nga bi nazalaki nanga mpe na confiance bango te ningaka nabenga bango deja bela baza deja informe mpe ntango nabenga bango naesi bango bobenga bainforme mbila naesi bango bainforme mbila. Après nsima nakesiko na internet na ngai nasali video ngala ningaki natia live jour yango po nasala live po bato nyonso mpo navanda na ndako na ngai navanda na ngai moko po nandimaki teke nakobika nandimaki te. Sikoyo nake mpe na nini na nga mpe kamba babete nga na moto na bosa na nga ke na nini na nga kutu ezalaki nango nini ezosala nde kutu kosala te na biso kopusi kutu problème nini yango mpe nini alavi mpe nde kosala yango te na yebi te so kwa nini yango so na yebi te. Après nsima nazwi nini oyo nazwi kaka video kaka normal boye ndeka nazosala boye na filme yango na kobanga wana na ndenge mpe babetenga mtu na bosa nanga kuteke laptop nanga deja donc kote ya kote wana lidusu wana oyo moto akoki koloba vo ekota donc nazalaki na speaker moko boye na nde koutilize sikoyo speaker yango eza sikoyo fo kota tio wana na kati. Sikoyo nayebi te soki ndenge nini yango soki bademo soki nini yango ebukani nini yango tio yango etikala na kati kuna sikoyo soki nazoloba na laptop soki nazosala ata video ekokota te soki mpe moto abenga nazoloba nga nakoyoka bango me bango bakoyoka ngai te donc moye bayoka nga eza te. Donc nasalaki video na nde koyeba nanga su teke koke ni laptop kutu ndenge eza wana volume ekokota nango te nandi
nasali video wana nasali video wana me video ezali nasali image wana nasalaki yango donc na nde kolobaka na video wana ngabi tala batake ngai na voisin boye numero 7 donc soki bomoni ngai naza lisusu te bokanga boye napesi mpe bakombo ya bato oyo ngai na suspectaki oyo bakoki kozala bazali oyo bazali nsima derrière ya atake wana parce que naza sûr ndenge naza boye naza vraiment sûr parce que nzambe déjà kote ça donc sire naza nango et nzambe déjà donc ça a informé ki nga faire comprendre nga que non que oui ndenge eza wana sorry donc nzambe déjà ça formaki ngai ndenge eza wana bazalaki ndenge eza wana donc bazalaki donc ezali bato moko mabe bato ya misala mabe donc oyo bamekaka nga bazoluka façon nyonso babebisa ngai babebisa vi na nga donc bazokoka te bandoki moko boye bato ya misala mabe oyo bazali bademo donc bango wana ntango ndenge bakokaka ngai te na ndenge ya kindoki na bango bazobundisa ngai na façon nyonso donc bango batindaki bango sikoyo comme bana kindoki bazokoka te ele batindi les deux hommes la Somalia donc baya koatake nga mpo baelimine ngai donc plan na bango ezaki ke mpo baelimine ngai donc balingaki baboma nga donc déjà ata ndenge balobaki ke basilisa na mbeli donc avant basilisa donc soki ezalaki nzambe te nalingaki na ngai nabika na ngai te parce que makila ngai ebande kobima na kati wana ezalaki shok ndenge babetaki ngai eshokaki na kati ebebisaki deja na kati donc nalingaki nakufa donc yango moto esalamaki donc me ntango nakobanga wana ntango mpe nasala video wana na record yango na priye na nzambe nazokoka kutu kopriye kaka ndenge eza kaka ozoyebisa nzambe obi nzambe nayebisi nzambe abi nzambe kotika nzambe kotika nde nayebi ke batake ngambe kotika te eaffecte ngai te nalingi obatela nga nzambe kotika te eaffecte ngai to eaffecte liso na ngai kotika te nzambe ebikisa ngai ndenge naza mpe boye na ndenge ezwaki soki 20 minutes boye apres bambulasi baye wana apres bambulasi baye wana nake na hôpital apres na hôpital mpe batretaki na bango ngai te nakoki kokosa te batretaki ngai ta moke te eloko kaka ngai na vérité na koloba ezali kaka bachekaki kaka ndenge natone bacheki lisu ndenge ekangamaki wana bacheke lisu bacheke longi bascan yango donc batali na nini na mashine donc natali na nini yana mpo notala soki mpasi yango ebukanaki na katikati ya motu batali na loboko na ngai na mokongo batali na loboko mpe po loboko mpe bandeko evimbaki ndenge kaka nazolakisa soki otali ngai bien awa tala kaka bien soki otali mpe na bien ezomonana kovimba yango wana ezomona na katikati ya na mosapi oyo tobengaka ngo mosapi ya seliba mosapi oyo nazoningisa ozomona place wana ezaka ya kovimba evimbaki makasi donc na awa pe donc evimbaki awa evimbaki na liboso nango wana parce ona evimbaki tala kaka ndenge omona eza mpe kaka ya kovimba enano mpenza ekomi normal bete ça fait déjà batakaki ngai le 7 juillet. Le 7 juillet, donc ça fait 1 mois et demi. Dans la awa, eza déjà ya kovimba. Donc eza kaka ya kovimba. Et lisu nanga pe eza ya kovimba batakaki ngai batraite ngai te na hôpital mais nazokumisa nzambe raison mpolaka ngai nasali video oyo ezalaki juste kaka mpona kokumisa nzambe nalingi nakumisa nzambe na oyo asali kasi na ngai nzambe aza vraiment monene donc lelo ntango nazotia maquillage donc nalingaki nalela koto nalingaki nalela nga na biso nanga mpe nakolela te mpo donc nazokolela nazotala ndenge nalingaki nakufa tala na ndenge kote nazotala awa na kamera oyo
nazo soki mpe nayebisi na ngai yo te mpasi yango eza kaka ebatakaki ngai okoyeba non te po ndenge mpe ezomona okoyeba te me ngai nayebi so mpe natuni yo place nini yo ezomona ezovimba okoyeba mpenza te me okoyeba mpenza te mpo nzambe vraiment abikisinga donc abikisinga me kovimba eza kaka kovimba ezali e naza kaka koyoka badouleur na lisu wana ezosala ye moko douleur eyaka me nazopuye me douleur wana naza siki ezali kaka ezalaka mpe na bandoki mpe bazolinga balingaki baprofite na yango baprofite na atake wana mpo baaffecte nini wana mais Dieu merci lobi ntongo na bandeko puye nazopuye nzambe asali ngai lisusu ngai nayebisi nzambe azosete soki esanga tia loboko na yo na place wana opuye mpo nango natie loboko na ngai donc namonaki manifestation ya saint esprit de Dieu nzambe azoloba ngai na ntemo alobi ke ndenge eza wana lisu na yo ndenge eza na fali deja ekoma nango normal ndenge ezalaki me ezali bazosala yango bazolinga batika yo na disformation donc bazolinga balingaki batika oza na disformation yango wana ozomona place wana ezozala kaka ya kovimba mais problème le problème c'est kaka lelo ntango nga nalamuki omoni soki otalinga be naza nate maquillage bien sûr omona awa eza kaka mwindo awa eza mwindo memi bokote bokotiango kate me eza mwindo awa donc ezalaki ekozaki mwindo makasi mwindo ekomaki mwindo makasi awa me lelo ntango nalamuki namoni mwinda yango eza mwa ya kodimine me ezomona kaka ata ndenge natie makeup boyebongo eza te mpo esala mibino te me ngai nazomona kaka eza kaka mwindo eza kaka wana me eza différent lelo nalamuki namoni yango différent e mpona nalakisa bino ke eza solo ke liso eza kaka ya kovimba tala ngai bien oyo ezali na bino bozotala yango na ngai ndenge nga navandi boye oyo ezali gauche na ngai tala yango bien tala yango bien oyo mpe evimbaki me esi ezonga nango normal oyo ezonga nango normal eza na eta nango normal ezongi deja normal oyo ezongaki deja normal ewumelaki te oyo batakaki yango mingi vraimen te ewumelaki te ezongi normal botali je crois botali yango bien sotala oyo nayebi ke bokomona différence peut-être okomona différence de mental awa eza ya kovimba awa mpe eza ya kovimba si awa eza ya kovimba me kampe na tie na comment nango bobengaka nani na tie babote maquillage yango wana ozomona awa ezomonana mwa ndeti ndenge eza ndenge moko me nasali tu maquillage natia ebo momona me eza kama mwa différent awa eza kaka ya kovimba eza ya kovimba oyo ndenge ezomonana awa eza nango ya normal te eza ya normal te eza kovimba ya place ya atake nde nazalaki ya atake donc ndenge nazalaki atake donc mais nga nalobi ke nzambe asali makambo asali vraiment donc asali aprotege nga vraiment nakoki kosala bino te nzambe abateli nga ageri ngai vraiment asali mosala opération moko sans cicatrice donc na miso oyo soki nayebisi yo miso ntango ekangamaki je crois ke nalingaki nakoma aveugle nalingaki koma aveugle parce que ntango liso ekangamaki batunaki na hôpital soki ezoningana na kati na bino ezoningana te bana oningana te esovo ebanda oningana te e na bandeki ntango liso ekangamaki bandeki komona nazomona ondire banyoka nazomona image ya banyoka na bandeki komona
image ndeti namonaka bapasi moko boye non kaka banyoka ebele ndeti mitiopi no nyoka te pardon ngala nanga mitiopi ezotambola mitiopi ebele eloko kaka ongala baye komona yango wana ebongo ezalaki soki nalamuki na ntongo mama rideau ya chambre na ngai na bande kofongola yango te soki kaka na meki image wana liso eza kokanga mais image donc éclairage wana kaka soki eko lisu douleur na bande kovanda kaka ndako na ngai natikaka kaka nani ba rideau eza kaka ya kokangama nande kotika kaka ya kokangama éclairage kota te ebongo mpo nalala na mbeto nalala nalamuka ezalaki problème donc nzoto na ngai nayebi te nande kolala na pasi na bande kaka kolela nanda kolela mingi courage makasi soko nani napuye ide yango ya kopuye me nazokoka te soki nazokoka te eloko kaka nazolela kaka ma miso zoto nazotuna nzambe mpona nini ngai donc nandako tonaka nzambe mpona nini ngai donc nzambe donc natonaka nzambe mpe nde batake nga boye eza première fois te eza deuxième fois te eza troisième fois donc batakaki nga année passée aussi donc c'était grave donc mais donc c'était grave batakaki nga donc batakaki ngai vraiment batakaki ngai yes donc batakaki nga vraiment donc nzambe moto abateli nga donc na mbeto to na bande kolala nde na bande koloba donc soki nalala na mbeto omoni mwana mokie mwana bebe mwana moko ya bebe abandi koyekola ndenge nini balalaka na mbeto ndenge nini balamukaka azoluka baposition mwana bebe azoluka baposition nini ndenge nini ya kolamuka na mbeto donc ngai ezalaki bo mpona lamuka problème na change donc douleur tellement babetaki nga makasi na mokongo na mutu na elongi donc nda badouleur wana ebande kosala difficile mpo nga na lamuka mutu moko akoyede nga na ndako aza te na bande kolia te okolia ndenge ni monoko moyo fungola ngo eza te mpo batakaki nga mpe ta bande kobetanga makofi na elongi wana mpe ezwaki na matoi naza awa amoni eloko matoi nga na lati ya oyo monene te oyo mokie wana elongwaki na makofi biloko matoi elongwe na makofi ata nde naza boye nde naloba bivoi na nga ndenge ezona eza boye nde ezongi nango normal te donc voi nga nazoloba nano ezongi nango normal te ndenge ezalaka donc naza si makofi wana babetaki na ndenge ebimisaki makila na monoko yango esali na vo na nga mpe nano ezongi nango normal te babiloko matoi na nga oyo ya moke wana tobenga ngo nini nabosani nkombo nango wana elongwaki na matoi na makofi ejour wana amoni place oyo na tie biloko matoi ya monene ojour yango ezalaki samedi ntango nasalaka ba exercise na ngai ba exercice donc nasalaka sport na ntango ndosala nazolataka biloko ya matoi ya monene te nasalaka biloko matoi ya mokie na place ya biloko matoi ya monene na ezali donc biloko matoi nazalaki wana ezalaki biloko matoi ya garantie efinani donc efinani moko nango efinana vraiment na façon moko makofi efini eloka litoi ntango nazoyeba ntango nayaki komona biloko matoi yango osi elongwaki ale moko wana etikalaki wana donc efinani nango efinani makofi efini eloka litoi donc mpona fungola monoko na bande kokoka te donc na ndako die merci jour ngo nazalaki kaka nazalaki na orange na ndako na ngai
donc nkampe na ndako lete na ndamela kaka kisa badula nazalaki nango na ndako nga na bi nazwa kozwa kaka orange na nga jus nango wana natie na monoko yango wana na kovandela journée mbapi nalali nango. Et après donc nabandi kosala bongo après nsima nabandi koforce masala nazoforce omai na marché mpe ezalaki te donc nazoforce kaka na nde kaka koforce mpo okoki kovanda bon temps nazoforce mpo depuis le jour batakaki ngai naliaka le jour wana batakaka ngai naliaka te journée mobimba mpo d'habitude mpe naliaka na ngai na ntongo te donc naliaka nango kaka bareta kolia kote ngai ko nakipa nango mpena te nakipa nango te naliaka kaka ndenge kaka bati normal kaka esalamaka ndenge kaka mpe toliaka esalaka folia donc ndenge ezalaka kaka mais kolia vraimen na ntongo naliaka na ngai na ntongo te donc na ndenge esalamaki esalamaki donc na ndenge navandaki wana namonaki mpasi nazolinga likambo naloba mais bato misala mabe bazofaya kobosanisa yango mais c'est pas grave anyway Dieu est au contrôle de toutes choses anyway donc moko douleur yango moko ezongaka ndeti ya sika donc naza sika kaka bademo bagent de diable moto bazongisaka yango peut-être po ngai naza sika nzambe vamasi akangoli ngai nzambe ayebikisi ngai nzambe ageri ngai vraiment en tout cas nzambe ageri ngai makasi nzambe ageri ngai donc video ezaki kaka geste mpona kokumisa nzambe parce que soki nalobi kaka nakumisa nzambe bato bakoki comprendre te eza video oyo eza video eza vraiment première fois na ngai vraiment nasala mpe video ya kokumisa vraiment nzambe nasalaka na ngai bavideo kaka mpona ngai moko natali na ndako naza bavideo ebele nasala donc mais oyo ya kosala neti kokumisa nzambe ya koloba ndeti makambo boye eza première fois ke nasala video donc bavideo nanga mpe nasala natiaka yango mpe na nini te natiaka yango nini na YouTube natiaka yango nini natiaka yango mpe na Facebook te donc eza nango kaka mpona nga moko donc oyo nde nasali eza mpona témoigner grandeur ya nzambe nakumisa nzambe na oyo asali parce que na nde koloba kaka soki kaka liso kaka oyo nini nzambe nakosala video nandoloba na motema na ngai nakosala video juste mpona koremercie nzambe mpona grandeur na ye na bomoi na ngai nzambe vraiment en tout cas asalaka donc nzambe azosala na vie na nga malgré bakomba vraiment naza vraiment combattu naza vraiment attaqué na façon moko spirituellement donc ndema aloba te mais nzambe vraiment aza au contrôle Dieu est au contrôle de toutes choses dans ma vie donc nzambe azoprotege ngai nzambe abateli ngai donc asali ngai grâce naza na moyen ya komona nazomona normal na bandako na bosana eloko moko na bande mpe komona normal sur te ata na lisu wana nanomona lisu wana ekomaki rouge ekomaki mokie soki bomoni kaka baimage okomona donc lisu wana ekomaki mokie makasi mais nzambe evimbaki elongo mobimba soki nalakisi bato kaka batonaka baso bazoloba yango wana ezalaki maladi o babokelaki maladi o bato bazoloba kaka nalakisi kaka bato bazolobaka eza lokolo ozalaki maladi sikoyo nde obiki parceke ndenge elongi evimbaki na miso nalingaki nakufa nzambe nde moto abikisi nga donc ndenge naza boye nasali video ka juste mpona komisa nzambe napesi nzambe merci mingi mpona koprotege ngai e nazokomisa yesu nzambe acontinue toujours nzambe acontinue toujours koprotege ngai vraiment donc yango ngai nalingaki naloba nzambe acontinue toujours koprotege ngai aprotege ngai akocontinue toujours koprotege ngai parce que aza na kote na ngai donc aprotege ngai donc d'autre part mpe baatake yana mpe eyakisi baatake yana ezali mpe mpona aza mpe chrétien aussi parce que bango baza bamusulman donc nzambe abateli nga vraiment abateli nga mpe aprotege nga yango na ngai nakomisa vraiment nzambe ndenge bozomona donc oyo nasali video nasali yango lelo ezali le 23 jeudi
août 2018. Donc na bandaki vidéo, je pense na bandaki vidéo oyo na 13h, voilà 13h. Maintenant il est 14h03. Donc nazo kata vidéo pe nazo silisa na nga na bima ngala bite nakenda sana no vidéo oyo nanu comme ça matinda. Donc yango wana komona nzambe abikisinga, nzambe abikisinga makasi. Donc ata kaka suki nanga abomona eza kokata na résista ya atake kaka batake abongo kaka ya bavoisin. Donc bapriere eza aussi ke oyo nyonso aza kaka derrière batake na nzambe akofuta bango 3 fois. Donc nzambe akofuta bango 3 fois. Tout arbre forgé contre moi restera toujours nul sans effet au nom puissant de Jésus-Christ. Amen. Et nazo ko encourager yo moto ozolanda video oyo, continuer kotia confiance na ye pa nzambe. Nzambe asalaka na ye, nzambe asalaka, nzambe asalaka. Nga na koyebisa te nyonso tu ndenge na bande koyoka ndenge na bande kosentir donc mais nzambe asalaka, asalaka pe abatelaka, apesaka pe guérison, abekisi ngai okomona force na ngai nzambe abekisi ngai vraiment. Donc abateli ngai, donc yango na ye kotémoigner nzambe. Video ezaka juste mpona koremercie nzambe, kotémoigner grandeur ya nzambe da asali kati na bomoi na nga, aprotéger nga, aguérir ngai, et azo renouveler nyonso oyo ngai ezalaki ya kobeba banguna babebisaki, azo renouveler yango. Nzambe azobongisa nyonso ya ngai, azo restaurer ngai nyonso yango ezalaki kobeba, arestaurer miso na ngai, nakomi komona normal. Donc arestaurer miso na ngai, miso oyo ebandaki komona bien te, ebandaki komona bien te, ebandaki komona so bien te. Nzambe arestaurer nga. Donc naye kokomisa nzambe, nakomisi vraiment nzambe, na remercie vraiment le bon Dieu, le créateur des cieux et de la terre. Donc I worship the Lord Jesus Christ, the maker of the heaven and the earth, that has protected me, the God that has healed me, God has healed me, God has saved my life. So I thank God for that. La commission nzambe parce que aza merveilleux, aza bien. Kangama na nzambe, quelle que soit la difficulté, kangama na nzambe, ngai eza kaka te attaque yo bozomona ndenge nazoloba eza première fois te, deuxième fois te, troisième fois, ekoya kutu kozala pe quatrième fois, mais nzambe kaka moto azoépargne ngai na danger mpe na batake nyonso physique, nzambe azoprotege ngai. Mais naza kaka na nzambe, malgré tout cela naza kaka na nzambe. Ataka liboso physique ezalaki na 2012, groupe ya bato batakaki nga nazalaki nga moko, moto akobenga mbila azalaki te, nga moko. Ndenge nalamukelaki na mabele wana nazo comprendre lelo ke ezalaka ke emona mitunaka na ye te soki nakufaki, nzambe asekwisaki nga. Donc peut-être kozala kaka ke ndenge balobaka na anglais to bango kofeinte, eza lokola okangamaki, operdre peut-être okangamaki na kobeta peut-être na kaka, mais nzambe abekisaki ngai, azokontinue kobekisa ngai. Donc bokangama na nzambe, bino mpe boza bandeko na nga bozolanda ngai, s'il te plaît bokontinue koprie mpona nga, bitumba eza makasi, bitumba eza makasi. Donc nzela oyo toponi nzela ya nzambe, diable aza na ye d'accord te, diable azolinga te, abonisaka bato nyonso. Peut-être yo kokoloba kaka kokoko abonisi ngai, eza kaka ngai te, mais eza biso bino nyonso, biso tu oyo toponi nzela nzambe, eza nzela malamu. Mais diable azolingaki asala ngo ndeti ke c'est comme si eza difficile po biso tolemba totika, mais tokolemba te, kotika te. Pe yo nde moto yo oyo, s'il te plaît,
Pe yo moto ozoyoka ngai ye ndenge na oyo ozolanda ngai oyo ozolanda video oyo kolanda video oyo ozolanda donc soki oyoki nini oyo ntango ozoyoka message oyo kolemba te kotika nzambe te po oza na ide te makambo nga na moni na vi na ngai boza te na ide te me natiki na ngai nzambe te nazokontinue toujours koprie batake spirituel physique na mafaso nyonso me nazokontinue koprie nalembi te nazoprie nzambe deja alobaki yango eza na Jérémie na bosani nayebi te soki Jérémie combien je crois Jérémie 29 ou quelque chose au 30 je sais pas donc balobi ke na lingala donc bakosala na bino etumba nzambe alobi ke bakosala na biso etumba bakolonga biso ata moke te parce que ye akozala wana mpona kokangola biso donc quelque soit yo moto ozolanda ngai nayebi te situation nini yoza nango donc kolemba te diable azosala kaka bongo mpo alembisa yo po amonisa ndieke nzambe azosala te me azosala mpo nga mpe namonaki yango nakanisaki yango nakokoso teke nalobaki moko natonga nzambe yango ozomona ngai ndako to na nzambe yango ozomona ngai tozomona ngai te mazomona ngai parce que batakaki ngai batete ngai te na hôpital batete ngai te ndenge nazoloba ezomsona ondie c'est comme si ezalaki facile ondie ataka moke ezaki ataka moke te ataka monene donc ngai oyo elongi yango ekomozonga normal ye ezongi mpo ndenge ezalaki ezongi moma ezozonga nzambe akangolinga nzambe ageringa donc yo moto ozolanda video oyo donc kangama na nzambe toponi nzela malamu osali choix malamu ya kolanda nzambe ya koyeba nzambe donc osali okotikala jamais koregrete ekotika te moto ameka yo asala neti oregrete te osali choix malamu ya kolanda nzela ya nzambe ya koyeba yesu donc continue koprie eza na makambo kitoko nzambe abongisi yo na vie oyebi te mbete eza nde yango mpe diable azobundisa yo azobundisa biso parce que ayebi ke toponi nzela malamu parce que ayebi ke tokoresir tokobonga na vie po toponi nzela malamu yango azofaa suku me kolemba te bolemba te tolemba te na priere tokontinue koprie koluka nzambe kotanga liloba na ye parce que ntango totanga kopriaka priere etambolaka mpe na liloba ya nzambe ntango ozotanga liloba nzambe mpe ozomettre yango en pratique donc yango wana nzambe mpe akosala donc lukelongi ya nzambe kobanga na yo te yo moto ozolanda video oyo kobanga na yo te quelque soit komba talela nzambe nga naza nga moko ndenge nazoloba boye naza nga moko yo moko ozoyeba ke bato ebele baza contre toi monde ténèbre contre ta vie et les gens aussi dans le monde physique ils sont contre toi mais nalembaki te nalembi te nazokontinue koluka nzambe nazoprie mpe nayebisaka nzambe parce que la Bible dit que l'esprit est bien disposé mais la chair est faible nakopriaka toujours na Saint-Esprit de Dieu continuez kopesanga courage force de prier et de lire la Bible ya kotanga Bible et azokontinue aussi ozolanda video ça les mêmes choses yebisa Saint-Esprit de Dieu parce que non pas seulement parce que la chair est faible, l'esprit est bien disposé, mais ils ont aussi le diable apesaka bana na nzambe découragement, faiblesse de lire la Bible et de prier. Donc c'est-à-dire soko sengi molimo mosantu te ke asunga yo continue ko prier et kozala un peu difficile pour na yo pour na ko continuer kozala na posa wana ya kopriye mais soki diable ati déjà bolembu na kati ya nzoto na yo okopriye te parce que nga to nazaki atake na kati ya dola wana ezalaki nayebi ke fona priye mais na ndeko kopriye te pourquoi nzoto ezalaki na douleur bien sûr et diable pas profitaki nango donc kotikela diable tente yo moto ozolanda nga priye
prière eza bien. Yo okoki komona na yo te, okoki komona différent te, peut-être ozomona kaka yozo prier makambo eza kale eza le même te. Eza makambo ezosalama spirituel, mais omona eza te soki nzambe afungoli miso te okomona te, mais nzambe azobatela yo. Nzambe azobatela yo moto ozolanda ngai, nzambe azobatela yo, aza na yo. Atikaka baoyo aye te, akosaka te. Lobi nazopriye ayebisi ngai ke nazalaki na avona ayebisa ngai nazalaki koloba na nzambe me nzambe ndenge nini yo ozoloba na ngai olobi na ngai olobi na ngai boye olobi na ngai boye nakonde ezalaki lokola mwa duti moko boye na nde kokota ye na kokota nzambe te me na nde komona nzambe eske nakoki kosala nakoloba nyonso mobimba te pete na un jour nakotémoigne yango na ndenge mosusu na ntango nzambe akokisa nyonso. Na poko nango nzambe ayebisi nga nazali mwana moto te mpona kosa. Nzambe azoloba alobaki à travers nga moko mpe alobaka na ye à travers nga moko mpe navanda na ndako na nga moko donc alobaka na ye à travers nga moko mpe azoloba na ngai donc alobi na nga ke naza mwana moto te mpona kosa. Naza mwana moto te mpona kosa arepeta yango na monoko na nga moko pendant na bandeki kopriye Saint-Esprit de Dieu atushaki ngai. Donc yo ozolanda nga awa nzambe akosaka te quelque soit promesse apesaki ezowumela nzala ntingama na nzambe eza nango kaka badémon baagent du diable nde bapeshaka mapamboli ya bato me nzambe asalaka na ye akosaka na ye te. Donc yo moto ozolanda nga kangama na nzambe nakoencourage yo okangama na nzambe tangaka na liloba ya nzambe sala lokola omoni ata soki olembi nga na koyebisa boye sala lokola prière eza lokola bilei na yo moto moko te akoki kolinga na mokili oyo alala nzala soki aza na bilei wana omoinke biloko eza te mpe soki biloko eza te okozalaka na kimia te okomitongisama soki biloko ezalaki ebele olie sala neti prière ekoma lokola bilei na yo kotanga eloba nzambe ekoma lokola bilei na yo donc bilei na yo donc soki olie yango te okoka te ozomona nde okufa to mpo bato mpe bamonaka yango bongo bato bamitungisaka mpona biloko ya kolia soki ngai nalobi ke na bato bamitungisaka te mpona biloko ya kolia wana eza lokuta soki oza na biloko te soki odutenga soki oza na biloko na ndako na te ya kolia okomitungisama ata soki mpo oza na biloko ndako na yo wana obimaki nzala okomitungisa okoselema te koloba nazoyoka nzala na aliaki te efonaki na ndako na lia soki osali prière bongo tosali prière bongo eza kaka yo te ngai mpo ndenge nazoloba eza mpe mpona ngambo soki tosali baprière ekoma lokola bilei na biloko na biso ya kolia eza na moto moko na mokili akolobaki lobi naliaki lelo na kolia te lobaki ozosala jeune lobaki ozosala ata soki ozosala jeune okomela ta potopoto okomela ta potopoto kosala ta potopoto otia quelque chose na libumu sosala prière ekosama ezala lokola bilei na yo donc soki olie te donc ozomona nde okufa bible elobi moto moko te akoki kokufa sans mpona lei te non ngai na ntango kona bibenda be moto moko kozanga kolia ekoboma nango motu te ebomaka nango motu te na afrique sembo tomonaka bato akomi croche kopo azolia bien te mais azokufa te azaka na vie nzambe azobatela ye eza bilei te voilà eza bilei te moto ebombaka biso tozala en vie non eza nango bilei te mais soki oza na bilei te okoselema te ondie c'est comme si ozokufa okomitungisama donc sala prière ekoma lokola bilei na yo donc bilei ndenge tosalaka ngai naliaka na ngai te ndenge bato baliaka osali déjeuner donc osali na ntongo olie na midi olie na pokwa naliaka na ngai bongo te mais sala sikoyo prière ekoma bongo bilei na yo okomona makambo ekochange na vie na yo okomona vraiment changement na vie
quelle que soit ma difficulté aux autres traverser okomona makambo changer vraiment donc na vie na yo okomona différent nga namona différent so nga na vie namonaka différent te na kosi yo soki nazopuye te moko nazopuye te ke ba 5 heures wana namonaka différent mosusu soki nazopuye 5 heures nalamuki na puye ntango nasisi opuye 1 heure nalali lisusu ntango nalamuka na puye encore namonaka différent malgré bakomba bademon bajean de dia bango baza teti me namonaka différent donc oyo eza juste ka mpona yebisa ke nzambe vraiment en tout cas asalaka priere ezali fongola donc ya makambo ebele ebatelaka eza makambo ebele donc guérison esalamaka na priere guérison oyo nga nazwi esalamaki na priere na nga moko bien sûr parce que na priere nayebisaki nzambe na jour ya take na douleur nasi nzambe batela ngai guéri ngai kotika te nini oyo edeforme elongi na ngai yango oyo elongi na ngai ata mpona ngai nayoki elongi na ngai eza bien ezozonga normal mpe kozonga tous normal mpe kovimba wana nyonso ekobonga nayebi kozomona yango te eza kovimba moko etelika ya mokie nzambe asalaka donc ezalika juste mpona koencourage mpe yo moto ozolanda video oyo donc zala toujours na nzambe tingama na yesu aza malamu aza elengi nzambe aza kitoko asalaka akangolaka abikisaka apesaka nyonso apesaka mosala apesaka mbongo apesaka ndako apesaka bomengo nzambe ana apesaka libala apesaka bana apesaka nyonso oyo ozoluka apesaka tu donc kama na nzambe tanga maloba ya nzambe tanga toujours maloba ya nzambe ok donc yango kaka nga menga naloba donc yo ozotanga video oyo na souhaite bino donc soki ozotanga yango soki ozotala video oyo na nani na comment dire na moi donc bonjour ndenge nabi bonjour bonne journée ndenge ozosilisa yango bonne journée soki ozwi video ozwi na pokwa donc bonne soirée donc soki eza na butu olala bonne nuit donc nzambe abatela yo apesa yo courage ya koprie ya kotanga liloba nzambe nango nasali priere na nkombo na yesu nzambe abatela yo moto olandi video oyo epesa vraiment courage makasi ya kolukelonga nzambe ya koprie olemba te nzambe abatelo apambola mpe apesa yo oyo nyonso yo ozoluka oza nango besoin nzambe apesa yo mpe otatola grandeur ya nzambe ndenge nga natatoli témoignage na nga oyo eza première fois te mpona kotémoigne eza na témoignage ya monene eza na nzela donc nakotémoigne kala mingi te dans le nom puissant de Jésus Christ Nazareth amen donc nzambe abatela bino donc bo excuse lingala na nga eza boye ekoma nango boye so donc eza nango j'espère que vous comprenez ngai malgré que lingala na ngai comme nango moko tengama donc vous comprendre moi lingala na ngai donc ça va nzambe abatela bino nzambe so comprendre te nzambe Saint-Esprit de aide bino ba comprendre nango très bien fana bana ebandeli mais eza nango retard te donc lingala na ngai eza bongo donc nzambe abatela bino je vous aime beaucoup. I love you all so much. And I wish all of you all the best. In the name of Jesus Christ, I love you. Ciao.